We are going to chant Psalm 16 in Lingala language. Ningekuomba, you listen to my chanting, then read the Bible, Psalm 16, then do it interchangeably for maybe 5 times a session. This way, you'll understand and enjoy as you feed your spiritual body. Psalm 16 in Lingala starts this way. O Zambe, Batelangai, Yo Ozali Esikanangai, Yakobombana. Nalobina Kolo, Ozali Mokozinangai. Nazuakabolamu, Bobele Epai Nayo. Namboka Nabiso, Nalukakabasantu Nayo. Nabangonde, Batu Yalokumu Natosaka. Ba oyo balukaka lisalisi epai ya bazambe mosusu. Bazali komi lukela bobele bapasi. Nakoki kobomela bazambe wana banyamate. Nakotanga ata bakombo na bangote. Nkolo yo ozali mosolo nangai. Ya libele. Bomo inangai ezali na maboko na yo. Opesi ngai likabo ya malonga. Na sepelaka na yango mingi. Merci Nkolo. Bo opesaka ngai batoli. Ata na butu motema na ngai eke bisaka ngai. Nkolo, tanko nyoso nazali kotala epai na yo. Ozali pembeni nangai, nakoki kobanda te. Yango wana motema nangai etondi na esengo. Molimo nangai ezali kosepela. Mpe nzoto nangai ezali kopema na kimia. Pamba te, okotika ngai te na esika ya batu bakufi. Okolinga te ete ngai motu na yo na pola. Olakisaka ngai nzela ya bomoi, epai na yo esengo etondi. Opesi ngai lokumu bebolamu ya seko. Amen.